L'émission Moseka de Malheur Moderne vous dit bonjour. Mbote balandi nyonso, émission Moseka Malheur Moderne. Mbote balandi nyonso. Bon, lelo toza na mwa sango ya mawa. Moko ya bakoko oyo azalaka koya na restaurant social na biso na nkombo ya Papa Nicolas atikaki biso mpo abelaki mwa temps molai. Na yango, restaurant social, na bolingo wana ya souvenir ndenge papa azalaka koya kozala présent, badesidaki basala mwa quelque chose. Papa na biso, ntango abelaki, bandeko ya restaurant social baremarkaki ke akomaki koya lisusu te. Nde tochangeaki façon na biso ya kosala, tokomaki komemela ye biloko, kosala bavisite place. Toyaki kodécouvrir ke maladi moto ezalaki kotungisa papa na biso. Quelque temps avant liwa na ye, mwasi na ye, ye moko azwaki engagement ya koya chaque jour koretirer biloko ya papa. Donc tozalaki mpenza en contact ntina ndenge papa ayaki kokata motema, tozalaki au courant na yango. Na mokolo ya dimanche nde bakundaki papa. Ezalaki dimanche oyo ya le 16 mai 2021 bakundaki papa. Restaurant social esepelaki koya kosunga bandeko na mwa bamise en bouche ya mike mike ntango bakowuta cimetière, mpo bakoka kokitisa motema ata na mwa mai ya malili. Yango tozolakisa bino lelo na bilili lolenge nini restaurant social ya Bibwa ebongwanaki service traiteur. Nake na koremercier bandeko nyonso oyo bayaki dimanche wana mpona kohonorer papa. Bamembre restaurant social, na remercier Mama Nene Epunzola, na remercier Ketia, na remercier lisusu Françoise, Mama Françoise, na remercier Papa Nzambele Epunzola oyo asungaki mpona organisation ya makambo oyo, Papa Polidor, na remercier mpe lisusu mwana Njili ya Ntongo. Merci vraiment mpona bolingo na bino. Voilà, sans plus tarder, natiki bino bolanda bino moko bilili. Koyeba te ndenge nini mama nani azwaki nimero na nga telefone, alobaki akotindela mama kuna, me nayebi te soki atindaki. Alobaki osolola na mama na butu. Mosungi nde azangi mpona kisi ngai nazonokama nde na rhumatisme. Oyoka nde moto mpenza na se lokolo wana, niko nazokoka kotambola te. Moto kamati wana sala na nsima mokongo awa nyonso moto. Namoni mpe liboko evimbi. Maboko evimbi, evimbisi, naza kolenga kaka kolenga, kotelema nanga kaka moto asimba ngai. Donc otambola mpe te? Nazotambola te lelo, banda lendi, banda mokolo ezalaki obo. Bayebisa mama nini? Loba. Bayebisa na mama asunga ngai na moyen ya mbongo mpo nazwa traitement. Asunga ngai na moyen ya mbongo. Nimero na ngai ya telefone napesaki mama obo, alobaki akotindela mama nimero na ngai ya telefone. Nayebi te soki atindaki yango. Ça fait maintenant 2 jours. Mbote mama. Eh, mbote papa. Tomoni awa ozosala nini awa? Bon, nazosala pâte ya mikate mpona toza na matanga ya bénéficiaire na biso ya restaurant social, akufaki. Lokola tokopanza matanga lelo, yango wana toza kosala mikate oyo mpo tosunga bato na pokwa ntango tokokota. Mama, bongo tomoni ozosala nini awa? Bonjour papa. Bonjour. En tout cas, mimi kunafanya nyoko ya kwenda kupatia batu mkilio. Bénéficiaire wetu anafadhili leo jo batasambalisa kilio yake, manake. Mu restaurant social Malewa Moderne chez Mama Moseka. Beneficiaire wetu tumupenda sana kabisa, me vile anatuacha manake tuko na huzunika sana kabisa. Tunafanya hivi jo kupatia bale balalala mukirio bakule eko ma misgel hii tunafanya nyoko. Iko kichango wapi? Nini, serviette na biso ekoti na ndako yango wana. Okay. Masala mpo mafuta ekita na se ntango. Okay. Ekosala yo ti mpona Ekosala nani yangai wana mafuta ezalaka. Ebene premier tour. Moto na biso eza kaka fin, soki ezalaki ya nini ya ndenge okri biso. Tete ovandi mpenza. Ovandi mpenza ya solo. Avandi, azozela yo sisa po yepasa. Nazela nga ndenge. Mosala yango ezali. Sikoyo ngai na yo awa eza soit yo bima, ezala kote kuna po biso mibale banduku matoko nga na kotekela moninga ngai biloko na ngai eza pembeni. Wa eluta libaya. Boye nde yaya alobaki mama na bana jaune jaune. Donc il faut toluka plus ou moins cher. Six chaises, table mibale. Tokati bana oyo. Ensemble. Na suka yango siko natia napanda mikate. Lekisa. Biso mpe tozwi esika moko ya koya koluka mbongo, toyaki ya kosalaka biloko kaka bamikate bayo ya mami bazaloba tuna Vasco ya na yango liboso oyo nga nalandi. Soki asali mikate, boza na kala te, botia ata senge biso ya ye nano esi. Oye lokola azali mikate oyo aza na levure ya royal, otombola liboso. Amoni ebwana, alobeli likambo ebwana te, alobi asepeka na mibale wana. Ebwana wana tosala ete ye aza bon. Nabwaki ebwana. Eh, nasali mpe bwana moko mpo kotia bamesure mpo toyeba oyo wapi oya koaprecie totikala na yango. Nakanisi susu Equateur yo. Comment c'est le service? La famille, tout ça, c'est la famille. Tout ça, c'est la famille ici. Est-ce qu'ils comprennent cette langue-là? Servez-le. Papa, biso tozalaki awa, tozali kolandela ye, omonaki Mama, Ma chérie, bopusana nzela bango moko bayaka. Ipana. Naye mpe misolo mosusu te, kasi nayebi ke ye aza ye papa. Le petit là, il fallait qu'on servir na papa. Ya oyo. Hein? C'était comme ça. Papa trouvé yango te que c'était esili chose ya ale pesa masango. Pesa soki ya leta yo te tukule. Masango ya na deux sortes. Oyo totie mungwa te. Po bato mosusu balingaka mungwa te banitusa oyo eza un peu spécial mpe na ndenge esalemeli yango. Wapi ya mungwa? Bamemeleni. Yaya Kambe. Ye lokola azali na ye mwasi azozonga na ye nsima ayokeli nde na bapapa aboyi na ye baloba oyo bana kasi ya kande bamapasi. C'est ça. Otalisa comme ça bamarcha. Na popcorn, hein? Zwa. Tiens. Elle vient sur une braise comme ça. Et ça égale ce qui. Te mama. Ndenge toyei kotalo awa mwa lipati ya moke tomemaki awa na esika oyo mwa bato bakitisa mwa motema esali yo ndenge nini? Tomoni oke auti okufela mobali, esali yo ndenge nini? Bauti cimetière, toye bato bazali na ambuyere ekoti. Nasepeli makasi mpenza. Lobi nde nakosolola na bino. Nasepeli makasi makasi koleka bokumisi nga, botoli nga likolo. Eh, kambe naloba Suzana nabe mabato mai na nini Suzana eh? Kambere, Kambere akeye. Ngala tete moke na Oh, ngala lela ye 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 Kambere ake mobembi. Malela Kambere, Kambere ke mobembo. Emission na biso ekomi na suka. Soki tango otalaki bilili oyo motema na yo etutamaki, o decouvrir que tozui mama moko ya veuve oyo il faut sikoyo a organiser vie na ye na lolenge mosusu, okoki à travers PayPal na biso bomoko na youtube arobase yahoo point com kotinda contribution na yo, soit pe okoki ko contacter biso par message ecrit na numero WhatsApp oyo ezo bima wana. Soki oza na likambo oyo oza na posa to oyo Nzambe atie yo na motema pona kosunga veuve ya papa Nicolas to pe pona kosunga kaka restaurant social en general. Restaurant social na biso ya solo eza restaurant mais mosala na biso ezali globalement oyo nionso etali social. Tolandelaka basi oyo baza nanu na ba zemi, basi oyo bazo bawuti kobota sika, ba sans abris, ba orphelins, ba albinos, ba personnes vivant avec handicap, batu oyo baza na problème kili kili songolo pakala. Restaurant social soki e decouvrir yango esalaka oyo ekoki kosala na ndambo ya ba moyens ya ba ndeko nionso oyo baza ko partager vision oyo. Voilà donc napesi bino merci ndenge bolandaki video oyo. Nkolo apambola bino na ba ndako na bino. Soki eza mbala na bino ya liboso ya koya na chaîne oyo, na propose bino bo s'abonner, bo cliquer cloche ya notification. Soki bosepeli na ba video oyo ezolakisa mingi ba activites ya restaurant social, toza na chaîne YouTube na biso mosusu kombo na yango Bomoko na YouTube. Obeti kaka Bomoko na YouTube, obeti resto social, okomona yango wana. Eza soki oza na mposa omona mpenza plus d'activités. Bye. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui parle l'émission Moseka de Malewa Moderne.